Pourquoi Elamuna bino bosulusi bekwe kulanda basangona bino olokote alingala benga kamingi babengi ngonga ibeti ya mokolo ya mercredi 22 juin 2022 si mwa tangu mokie ndibuzui bulayi bwa basango. Toko fongola na politique pona koloba ete reste ya nzoto ya Patrice Emery Lumumba, ex-premier ministre ya Yambo ya Ekolo Congo démocratique ezonga kina Kinshasa mokolo ya mercredi 22 juin 2022 wapi milulu minene ebongisami kubanda le 22 juin kino le 30 juin Yambo ekende kokunda mamilulu yango ekosalema na keke province ya Kinshasa. Mija Alua azalaki wana boyo kaningi ngonga ebetami. Sima ya royaume ya Belgique ozongisa reste ya nzoto ya Kondo premier ministre ya Yambo ya République démocratique du Congo Patrice Emery Lumumba na famille biologique na epe Ekolo Congo démocratique na Bruxelles mokola lundi 20 juin 2022 nde mokola mercredi 22 juin nzoto ya Patrice Emery Lumumba ekomaki Kinshasa na tongo na aéroport ya Njili pona milulu minene oyo kosalema na Lumumba ville Kisangani Lubumbashi pe Kinshasa. Deux programmes epesemi boyi 10h32 nzoto ekokoma na aérodrome ya Tshumbe wapi ekoyambama na famille pe ba autorité pe kozwa nzela ya Lumumba ville Onalua 14h bokomi na Onalua village natal na ye wapi ba hommage pe misa l'église méthodiste ekosalema ti mokolo ya jeudi 23 juin 2022. Vendredi 24 juin sima ba hommage ya minene ya suka ekosalema kuna na Tshumbe Yambo ete ekende na Kisangani wapi ekokoma na 13h. Bongo na bangonga ya 15h nde ekokoma Kisangani wapi koza exposé na esplanade ya poste sika azalaki kosala wapi hommage ya minene kino mokolo ya samedi 25 juin. Dimanche 26 juin 2022 nzoto kolongwa Kisangani pona kokende na Lubumbashi wapi kozala accueilli pa ya premier ministre Jean-Michel Samba Lukonde pe bakambi ya province pe ba chef coutumier ya ba village ya Lumumba Polo pe Okito. Simande nzoto ekokende Shilatembo na 15 km ya aéroport ya Luano esika babomaka Lumumba wapi milulu minene kosalema. Lundi 27 juin nde nzoto ekolongwa Lubumbashi pona kokende Kinshasa. Mardi 28 juin 2022 arrivé à ba chef de l'État oyo bazali invité pona hommage politique pe populaire. Mercredi 29 juin 2022 départ pona résidence ya Patrice Emery Lumumba na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe wapi ba cérémonie ya mukie kosalema. Na bangonga ya 12h nde nzoto ekokoma palais de la nation accompagné na ba famille Lumumba Okito pe Polo wapi ba ko décorer Joseph Okito pe Polo. Na bangonga ya 16h départ pona hôtel du gouvernement to pe primature. 16h30 arrivé pe maloba ya premier ministre pe ouverture ya livre ya condoléances et pa ya premier ministre Jean-Michel Samba Lukonde. Jeudi 30 juin, jour à fête indépendance, Denzoto et Kokoma la place échangeur na limité. 9h nde cérémonie Kobanda. 10h cérémonie à Bokundi et Kosalema. 12h fin à cérémonie à Bokundi pe Souka ya Matanga. 13h cérémonie à Bokoko wapi kaka ba chef coutumier nde bakozala. Ngonga et Betty. Kakana oyo etali bozongi ya reste ya nzoto ya Kondo Patrice Emery Lumumba, ex-premier ministre ya Yambo na Ekolo Congo démocratique mwandambo ya population bazanga kite ko réagir na oyo etali bozongi ya reste ya nzoto na ye bolanda bango. 61 ans après assassinat ya ancien premier ministre ya Yambo ya Ekolo Congo démocratique Patrice Emery Lumumba et pa ya ba Belge nde lundi 20 juin 2022 cérémonie officielle et salemaki pona kozongisa eteni ya nzoto na ye oyo ba Belge bakindaka na yango. Cérémonie yango elekaki kitoko na Bruxelles na présence ya ba chef ya gouvernement mibale kotanga Sama Lukonde pe Alexandre De Croo. Symbole oyo esepelisaki bakinwa ndambu kasi bakinwa ndambu pe basepelaki na yango te. Boyo kabango ndenge babetisi ngonga. Ça fait longtemps. D'après l'histoire, Lumumba a été tué. On n'a même pas dans un cimetière mais néanmoins, Mutumoka Lobaka Zwaki Linu, pour la biche des symboles Moga Malang, Bazon, c'est la biche Awa, tout ça le quand même moi comme. Et c'est un moment jamais vu. Pour Monseigneur Sophie a posé, il faut se mettre dans les pays arabes. Dès lors, ceux qui bergers, les jeunes, vous se dire, Awa, et ça, de quoi les bébés, mon mobile, ma zone ici, Awa, dans le Lumumba Batsara, non, à Kassasite.
on va s'agarrer mon nez dans les conditions là de ici nous poussé à couper déjà et ça comme dans ce climat ils sont poussés pour se amener nous là pour qu'ils n'ont je la sais que pendant 61 ans je la sais que les amis dans le monde pour couper la samba moi toi on va distraction mais tant on yo bengi bon ba noko na biso noko noko la mona kasina ete récompense oyo ba belge ba moni ba kozong service oyo la biso minu ya Lumumba na maître oyo ba salaki bon comment pesa biso histoire bits oyo ba bomaki ba bomela ye po ba ye la biso minu baza ba noko na biso te baza pe ba koko na biso te parce que ba linga biso te na minute mboko so souffrir mboka na biso toza na état de guerre sikoyo bakelo lokota ba minu ba soda ni so bakufa na ba o ni so bakufa na es ba lokota ba minu wana comme ça ba sangisa ba ye la biso richesse yango ba ye la biso non Ngonga Ibeti. Na oyo etali kozonga ya reste ya nzoto ya ex-premier ministre Patrice Emery Lumumba awana ekolo Congo démocratique ba réaction ezali kokoba na kokoya maître Jean-Pierre Bolonga président et coordonnateur national ya AMSI New Horizon moko ya ba structure ya droit de l'homme abeti singonga kolanisama kaka bozongi yango pe lisusu azanga kite kolobela troisième conclave ya ba chef d'état oyo isalemaki na Nairobi. Rachel Mbula, Patrick Lusala ba accordaki micro bolanda. Réaction na biso ezali ya esengo. Lumumba ezali moto ya bundelaki mboka oyo un véritable nationaliste et puis pour na biso ba défenseur à droit de l'homme to benga kaye défenseur ya droit de l'homme parce que défendre ki ba liberté ya ba congolais pour na base à la libre. On ne pouvait pas s'imaginer que Mokili et continuer à aller sur ce groupe moko ya batu ba banda ko coloniser batu ko salisa bango misala ko bomisa bango ko salisa bango makamande na ndenge alors bundaki bitumba wana pona tukwa kozwa indépendance azali ko mériter ba honneur nyos kasi eloko ezali ko pesa moi pasi mingi na motema na sima ko na lobi bilili la cérémonie sera maglobi na Belgique ezali que la même Belgique oyo abomaki ye en complicité na ba américain na ba multi nationaux ou bien national alors mais depuis ba bomaki ye pour na défendre ki idéologie moko boye homme politique azalaki na courant na yo a défendre ki oyo et que sana ki prenons par exemple na ba idéologie na bango ba ikarta ki eti na liwa alors liwa yango il faut toujours éclaircissement problème ezate ka kotambola na lino na ye ba bomaki ye na Lubumbashi histoire mo disipso ke ba tiaki na acide ba mino na ba mikuwa mususu ya nzoto ezikaka etikaka lino wana mais lino wana ekende ko se retrouver na mwana ya soda ndenge nini et puis plus de 60 abandai ko bomba linango lino yango na intérêt nini yango na biso ba congolais toujours kaka okenda makambo kaka na ba cérémonie parce que tolingi yango pona ko dépenser ba mbongo ndenge na ndenge mais tolingi tozwa éclaircissement ya liwa ya Lumumba pona nini lino wana etikala kaka yango moko ekomanga na maboko ya mwana ya soda wana ya soda pe ya mwana na ye ndenge nini et puis ekomi na maboko pona ba pesa biso lelo ndenge nini alors tolingi tozwa ba éclaircissement ya lino wana et c'est lino wana ezaka lino ya Lumumba il faut ba sala ba examen ya ADN parce que bakoko sera biso lino ya mundele moko akufa kuna na Belgique alors ba bombi lino yango pona ko ambeliri makambo babaluki na mino wana Lumumba tika bana azana bakoko basala ba examen ya ba ADN likawo musu ezo choquer nini comment pona lino ya pamba gouvernement eko ko mobiliser ba millions ya dollars ba cérémonie ndenge na ndenge po tango ekokoma na Kinshasa il faut que lisu na Chumbe kuna na Kasai ekolongwa na Chumbe nde ba pesi programme lelo il faut que Kisangani ekouta Kisangani ba kenango na Lubumbashi uta na Lubumbashi ekozonga awa ekokena na présidence na primature ba cérémonie nyonso wana pona bagende kokunda tina na le 30 kotiango na muzole ska ba saili wana soko compter des millions et des millions de dollars. Nangamo mususu esengeli bosimba ete la police nationale congolaise etaki maboko na bilenge oyo basalaki chasse contre baye bazali na bilongi ya kokokana na banilotique mikolo eleki na bandal pe lisusu babeti sete na interdiction ya kolata bilamba oyo ezali ya kokokana na
teni ya FRDC moto nyonso oyo azali na yango esengeli akende kotika yango na la police. Commentaire ya Piris Pembele Bolanda. Mokolo ya le 18 juin 2022 na ba réseaux sociaux ba image oyo ya mabe oyo tomonaki ba bilenge mibali bango bazwaki ndingisa te pe bazala na qualité te. Bango bazalaki na ba machette na maboko balataki bilamba oyo ekokani na molato ya Forces armées ya République démocratique du Congo. Tala bato wana bango bakitaki na avenue Inga bisika bazalaki kosala contrôle ya bamituka na commune ya Bandalungwa pene na immeuble oyo babengi Yesu Nijibu. Kuna bango bazalaki kokontrole mituka pote bakoka kosala mabe na baye bazala bilongi ya banilotique pe yango wana esalaki ete ba service ya sécurité koka kotia maboko na 6 personnes oyo bomoni wana bazali 6 natangi kombo Monsieur Kazaku Casanova Adolphe alias Samaton ye avandi na avenue Lopori numéro 33 na commune ya Kasavu. Pe lisusu Monsieur Lelo Nzita José alias Coach avandi na avenue Nyangara numéro 167 quartier Sayo na commune ya Ngiringiri. Monsieur Wechinjadi Ngongo Issa avandi na avenue Kanas numéro 490 quartier résidentiel na commune ya Limete. Monsieur Kalunga Kiki Grace avandi na avenue Maipili numéro 138 na quartier Mombele na commune ya Limete. Monsieur Ndiwa Sana Job avandi na avenue Paka numéro 47 quartier Finda na commune ya Ngaliem. Pe ya suka Monsieur Kabuya Chamakanda Daniel ye avandi na avenue Bulungu numéro 30 na commune ya Makala. Monsieur Kalubi Mbuyamba Gilles ye avandi na avenue Lukala numéro 12 quartier Lubudi na commune ya Bandalungu. Tato bomoni yende ayebaki na kopublier na réseaux sociaux ba audio ezokoleka bipai na bipai pona kofunda ya lobi ba tangi kombo ya ba ponzi batu ya ndenge na ndenge na ba adresse na bango pe alobi na mapango na bango nde babombi banguna to ba mercenaire azako kebisa population ya Kinshasa pe ba nyonso bazali awa na Kinshasa pona kotalisa ke insécurité ezali alors nyonso asalaki ezali kaka po batu baye mais en réalité nyonso wana vérification esalemi eza kaka pamba talatina ye akangami ba service ya sécurité kolandisa mitindo ya vice premier ministre ya intérieur pe ya sécurité euti kotia maboko na quantité ya bilamba obomoni ezali ekokani na tenue militaire epai ya ba opérateur économique bango malgré mitindo epesamaki kasi bazoko continuer koteka yango epai mususu ba service ya sécurité eza na kosenga na baye nyonso baza na bilamba lolenge oyo bomoni soki oza nango na ndako na yo yaka na poste ya police pe lisusu ya service ya sécurité oyo eza pembeni ya ndako na yo kende kotika molato wana kuna po bayeba kozwa ngo parce que sima mikolo tango bakosala babouclage na bisika nyonso soki bakutu yo na yango okolela mai na miso mutu akoyoka yo azali te esika na yo kaka ndenge ministre ya intérieur alobaki bakotinda yo epai ya bamagistrat mpo ozwa etumbu ya makasi.
Elia Likasi honorable Killer Mubambe ye ayabamaki epai ya DGSNL Mwanamboka Jean Bosco Kayombo mukolo ya mercredi 22 juin 2022 wapi Elia Likasi ayaki kosola na DGSNL na oyo etali situation ya ba retraité pe ba Jean oyo bazali na kati ya SNL oyo ezwami na mwa dingusha bolanda reportage ya Patrick Lusala. Sima ya clôture ya session ordinaire ya mars oyo esalemaki mokolo ya mercredi 15 juin 2022 na Assemblée nationale oyo etindi ba eli nationaux na vacances parlementaires na ngambo ya Elia Likasi na province ya Okatanga honorable Killer Mubambi yambo na ye kokita na base pona kopesa compte rendu na ba électeur na ye akotaki deja na musala wapi akendaki kokutana na directeur général ya SNEL Jean Bosco Kayombo pona kotalisa na ye pasi oyo ba agent SNEL ya mwadingusha bazali kokutana na yango. Honorable Killer Mubambi ayamamaki kitoko epai ya DG SNEL na masolo na bango oyo esalaki plus d'une heure du temps. Molobeli ya bana ya Likasi honorable Killer Mubambi a explikaki makambo nyonso ya mabe oyo ba agent bazali kokutana na yango. Ndakisa manque ya ba moyen de transport pour komima ba travailleurs na esika ya musala bozangi ko engager bana ya mwadingusha ba gens retraité bazwaki biloko na bango ya kokokati asalaki pe proposition ya électrification na grand village oyo ezwami entre mwadingusha pe Likasi Kotanga Kambwari Kabale pe Ndakata. Proposition ya électrification na village Kasala pe Lukoshi kaka na mwadingusha. Lisusu balobelaki likambo ya électrification na quartier Kanona moko ya ba ancien pe grand quartier ya ville ya Likasi na commune ya Kikula. Directeur général ya SNEL azwaki bonne note na makambo nyonso oyo honorable Killer Mubambi atalisaki ye pe alaki kosala quelque chose na mikolo ezali koya Boyo Kangonga. Tozali na makambo ebela kosola na ye. Likambo liboso ezali likambo etali ba pensionnaire SNEL ba travail bao bakendeki dernièrement na pension na retraite na SNEL bango bayaki na mois doléance ya kolobake il fallait que babakisela bango ba mois en faveur na bango etali makambo ya fufu etali likambo ya rente complémentaire oyo il fallait ba bénéficier lors ya bénéfice ya ba des comptes final na bango déjà yambi très bien likambwana ko analyser likambwana pour les bénéfices ya ba agence SNEL sur mingi ba agent ya mwadingusha na ba agence SNEL en général et puis tout ko lobela pe likambo ya ba agence SNEL ba benga ki po bakende na retraite à partir ya janvier ba agent wana nano ba futi bango te puisque les Cambouanais qui bloqué na misala OIGF abande ko sala na SNEL ba contrôle OIGF abande ko sala ndé bloqué les futa ya ba travers wana donc na kanisi après ba contact wana to KNDP et pas ya IGF pour to échanger na ye pour ne pas pénaliser bato bazo cela les futa na bango et puis to solo la qui pour la makambo Italie infrastructure infrastructure sportive na SNEL ezali sous-souté alors côté Mwadingusha badna ya Mwadingusha ba travailleurs ba leli ba réclamer ba ça la bango ba infrastructure sportive ya volleyball ya basketball ba piscine ezangi côté kuna donc loko les zangi bana babandi ko sala ba makambo o esengeli ko sala te Ngonga Ibeti